Yotata lamuka Taniye. elenge lamuka taniye yozali kolala na yo na pongi ya masumu lamuka tongo etaniye yozali kolala na yo na pongi ya masumu lamuka tongo etaniye o elenge lamuka yo mama lamuka etaniye yozali kolala na yo na pongi ya masumu lamuka tongo etaniye yozali kolala na yo na pongi ya masumu lamuka tongo etaniye lamuka tongo esili kotana tata mama elenge mwasi mobali esika ozala na mbeto lamuka vumbuka misuka melunga nzambe mesila beto lemvo na kutala samedi ya bubuya le 8 janvier 2022 na lemvo ya tata nzambe lemvo ya tata donc lokola tosili koyeba ko samedi nyonso tozalaka na oyo tolobaka nde mabondeli ya babeli ni wana oyo nde samedi tokokoloba nde ya liboso oyo tozali kokota na oyo etali mabondeli ya babeli ni wana lamuka esika ozali ozwa esika ni na wana tozali kobanda tango oyo ya mabondeli na kombo ya tata mwana pe molimo mosanto. Venez à moi vous tous qui êtes fatigués, vous tous qui êtes chargés, et je vous donnerai du repos. Amen. Amen. Beto kekuswa ba kontiki ya beto ke kuimbila kontiki nzembo na nzambe numéro 103 nzembo na nzambe numéro 103 nzembo na nzambe tozali ya kotelema tozali koyemba tala pasi na Golgota kembo na mobikisi otoko yemba aleluya kembo na mobikisi kombo oh Yesu Kristo elekiba kombo nyonso kinosuka atosanjola kembo na mobikisi Yesu akufeli biso kembo na mobikisi afuta kinyongo nyonso kembo na oh kombo oh Yesu Kristo elekiba kombo nyonso inosuka tosanjola kembo na mobikisi olimisama ezali kembo na mobikisi esengo mpona bandimi kembo na mobikisi kombo oh Yesu Kristo elekiba kombo nyonso inosuka tosanjola kembo na mobikisi tango nyonso tokanisa kembo na mobikisi kati na mawatala kembo na mobikisi otango nyonso tokanisa kembo na mobikisi kati na mawato tala kembo na mo oh kombo na yo Yesu Kristo elekiba kombo nyonso inosuka tosanjola kembo na mobikisi elikia na biso na se kembo na mobikisi komo na epai na nzambe kembo na oh kombo na yo Yesu Kristo elekiba kombo nyonso inosuka tosanjola kembo na mobikisi
beto ke na kuvwanda na beto ke kusambila tondwa nzambi ya beto sikwa nzambi ya kuzangama tatena ke mbatukulu ve tatena ke nsukulu ve tatena ke kusobaka ve mutindu nge ikele de génération en génération. Tu restes le même Dieu qui n'a point changé. Oh Seigneur notre Père, c'est dans notre profond éternel de nos cœurs que nous sommes en train de te dire un grand merci, que nous sommes en train de te louer, de te magnifier, parce que tu nous as donné encore ce temps. Et avec notre Dieu que nous ne l'avons pas acheté à l'aide de l'argent, mais tu nous as donné cela gratuitement. Nawana nzambe, tika ete masanzoli ezonga mobele pana yo, na nzela wana, tosili kopesa tango oyo ebandeli pe suka, yokonza pe loba, pe kambaba ya yo, lokola nzambe lingombe sili kofanda, ya motuya nde koyoka maloba na solo, ya motuya koyoka maloba oyo ekangolaka, yo moto sili kobenga babeli na likolo ya ngomba oyo, lokolo sili koyeba biso, nina ina nzambi ya beto kembo so sala, na nkumu nange nzambi ya moyo, beto mesambila. Amen. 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 Nina nzila ina batata na bamama mutini betuke kwandi ya kuvwanda, nani ke nanguna musapi, nani oya kokotombola musapi, pona koloba ko ye moto ya kokoka, pona koloba ko ye moto ya bosembo, azalite ata moko azalite, ni natango oyo ce matin, bien-aimés, nous profitons à dire pardon à Dieu. C'est le temps de déverser tout ce que nous avons fait du mauvais. C'est le temps de dire pardon à Dieu. C'est le temps, bien-aimé, de nous humilier et donner la place à Dieu de nous gouverner. Yamekumantango, yakukifukimisa, yakukiyinimisa, nakupesa kifulu na tatanzami, nakuyala tukutuadisa beto. Masu mumbe ni volanga dose unde vokila munsweki ngeti jijila dose unde vokila mumpinda bwa bungeni na ibokila ngange yese munzi lambu ngimwe lambi tata unde bokila na tangu ya ibika betu kusambila na timanyoso nzambi ya kukuluka betu mefinama na sikiange nzambi na kitezo ya babantu ya kulunga ve mena kitezo ya babantu ya kusumuka nina dibundu to bia yangete ata nzambi mekuisa bakusa imbi ina wame kusala nina mosi na mosi nzambi na kata timia yandi kina kuniongoloka kina kudila nzambo siliko yeba lolenge nini moko na moko azali nzambe komitubela azali nzambe ko regrete oyende siliko bimana monoko oyende asiliko kanisa nzambe ya mabe abelemi liboso ya ekulusu na yo abelemi liboso nzambe ya bantembe na yo kolela kosenga bolimisi limisa bampate na tonga lelo limisa bampate na mokolo lelo nzambe to batango nyonso olingi soki tosiko kweya ndeko telema kosenga bolimisi pour que yo nzambe okoba kokonza mitema na biso ni wana limisa nzambe na nguya limisa nzambe na nkembo limisa tata na botosi tata oyo ayebaka pasi ya bana na kombo na masi ya nzambe na bomo tosiko bondela amen amen amen, amen. Batata na bamama mutindu betuke kwandi ya kuvwanda nina lusambulu ya beto mekusambila ilange mekuniongoloka mekudila nasika ya nzambi na ken longo na longo beto zola tuba nange na makeri kanyonso
tata nzambi mutinu mambo metubila beto, car Dieu a tant aimé qu'il a donné son fils afin que quiconque croit en lui ne périsse mais qu'il ait la vie. Et donc nina maloba na bolamu na nzambe, maloba oyo ezali kolakisa bolamu na nzambe. Tolobi na yo tata mama elenge mwasi mobali ke nzambe asili kolimisa mbipengweli na yo na komo na ye tata mwana pe molimo mosanto. Amen. Amen. Yesu wanzibu didi mwelo wa dizulu wabele waka tozali kotelema. Oh Yesu wanzibu didi mwelo wa dizulu wabele waka ngamamu tondele mumenga maisu aye makunsemesemo tondele mumenga maisu aye makunsemesemo o masumu mami mandombe mambwaki ya Yesu asukudi mumenga o masumu mami mandombe mambwaki ya Yesu asukudi mumenga tondele mumenga maisu aye makunsemesemo tondele mumenga maisu aye makunsemesemo inabitike kwani ya mutela na yiswe na yiswe nina nzela oyo nzambe asili kolimisa biso tozali koloba na biso nyonso lingoma na nzambe ba tata na ba mama ozala kuna na Amerika na Oceani, ozala kuna na Asia, ozala kuna na Europa na Afrika mobimba lokola tosili koyoka lokola tozali biso nyonso tolobaka nango. Nous sommes créés à l'image de Dieu et donc nous devrons comprendre tozali bana na nzambe, tozali bana ni oyo ba otoko kende likolo lisusu mbote na biso mbote diake ya vwane bisielu ya nzambi beto nyonso mutini wetu mekuisila mutini wetu mevwandila mutini wetu kena kulanda bilokola ya bambevo tosili koloba toyaka na biso ma tigaide tata nzambe biso pe asalela biso ya kole na yiswe munzwadise mutukundanga anga malongi maku ila kungamyaku muzitisa munzwadise mutukundanga anga malongi maku ila kungamyaku muzitisa o mwamunzo emina Ambido utuwa ya lusambulu lweto nzambi o mamunzo emina ambido utuwa ya lusambulu lweto nzambi yewe na wazangama wakulusikilanga nzambi ngeyewe na lembo wawingi ongeyewe na wazangama wakulusikilanga nzambi ngeyewe na lembo wawingi o mamunzo enina ambido utuwa tambula lusambulu lweto nzambi o mwamunzo enina ambido utuwa tambula lusambulu lweto nzambi na ntango ya ibeto ke kulomba na mama longi na kusambila mama vani na kusambila tekila beto kuwa mambo ya nzambi tangu umekulunga Yesu Kristo ina beto jula kuwa mambo yange chikubika mosi katikati na beto samutata nzambi kilokola yankinzi to yantalu umekulunga ina ya nzambi jibundu yange mekunata bampasi ya muchindu bimbevo ya muchindu ina nzila ya mambo yange tata nzambi beto ke kutambula na kilokola ya mfumu tibika nge mosi yala
ngemosi twadisa kilokola yayi mbatukulu chinsukunu samushitata nzambi nkumbu yange ya kukemboswa obieka mambo ya ilongo samuchingekele nzambi ya longo na nkumbu ya tata mwana peve ya longo inakele nsajisi betume kulomba mchindu ina amen amen. Na ntangu mumedimba babi mangu yange nzambi sangaza na meso. Na ntangu mumekuwa babi mangu yange nzambi sangaza na meso. Samuna nkenda yange banzila ya munwe ya munu menyomoswa. Samuna zola yange bimbevo ya munwe ya munu menyonguswa. Zambi ya munwe ya munu zibula matuti yange zambi ya munu kembo kembo nange yalongo ngekele yangitukulu ngekele. Na ntangu mumekuwa babi mangu yange nzambi sangaza na meso. Samuna zola yange bimbevo ya munwe ya munu menyakuswa. Oh, samuna ngolo yange mitantu ya munwe ya munu mededoswa. Zambi ya munwe ya munu zibula matuti yange zambi ya munu kembo nange yalongo ngoyikele yangitukulu ngekele. Na iswe mambu ya nzambi inamepesa mana beto na kilokola ya samuna kilokola beto ya lusambulu ya bambevo betu mekuzwa mambu ya nzambi na kele na nkani ya matai kikapu ina ya ivwa betu ketanga kibuku ya 18 te kibuku ya 10 na ivwa na betu ke kusotedia betu ke kutanga kibuku ya 13 te 18 Matthieu au chapitre 9 le verset 18 et le verset 19. Et nous allons encore sauter pour lire le verset 23 jusqu'au verset 26. Matthieu 9, 18 à 19. Et puis nous allons prendre le verset 23 et jusqu'au verset 26. Matai kikapu ya ivwa kibuku ya 18 te 10 na ivwa. Et puis makumizole na tatu te makumizole na samano. Tangu Yesu vuandaka zabisa bao mambu ina mfumu mosi ya bazwife kuizaka penepene na yandi fukamaka na ntwala ya Yesu petubaka mwana ya munu ya nkento mekufua kaka malumalu ya kansi kuiza kutentika yandi maboko pe yandi ke zinga diaka Yesu telamaka pe landaka yandi kintuadi na bilandi ya yandi ntangu Yesu kumaka 23 ntangu Yesu kumaka na inzo ya mfumu ina ya bazwife yandi talaka miyimidi pe diataka konga ya babantu ina vuandaka dila na ina yandi tubaka beno basika ndumba yayi me kufua ve kansi yandi ke na kulala na kuwa mutindu ina bantu bantu bandaka na kuseka yandi ntangu bawa nyonso sekaka Yesu kotaka kivinga yandi simbaka ndumba na diboko pe ndumba
vumbukaka nsangu yina mwanganaka na kizunga nyonso yina. Matthieu 9, 18 à 19. Tandis qu'il leur adressait ces paroles, voici un chef arriva, se prosterna devant lui et dit, ma fille est morte il y a un instant, mais viens, impose-lui les mains et elle vivra. Jésus se leva et le suivit avec ses disciples. 23. Lorsque Jésus fut arrivé à la maison du chef et qu'il vit le joueur de flûte et la foule brillante, il leur dit, retirez-vous, car la jeune fille n'est pas morte, mais elle dort. Et il se moquait de lui. Quand la foule eut été renvoyée, il entra, prit la main de la jeune fille, et la jeune fille se leva. Le bruit s'en répandit dans toute la contrée. Parole du Seigneur. Amen. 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 Il se moquait de lui. Il se moquait de lui. Bavanaka kuseka yandi. Bavanaka kuseka. Batata na mama mutini metumekulanda na mamu ya. Nani oy il se moquait de qui? De Jésus. Nani oy bavanaka kuseka de Yesu Christo. Il se moquait de lui. C'est la foule brillante. Les flûtistes et les autres qui étaient en train de se moquer de Jésus. Nous allons comprendre cela. Mais si nous pouvons aller un peu plus loin, que babantu mingi pe bakena kusemoke na ba mutini bakena kutubako yadi ntango melunga yandi mekuma tro nene yandi ke tro nzutu fieti yandi ke tro yankufi yandi ke mutini ya baya mingi bakena kusemoke na ba parce que bakena tubaka na ba ntango mekuluta ntango meku. Il n'y a plus possibilité de rattraper le temps passé. Il n'y a plus les bayakaka bazali kolo bakana bango ye a raté déjà vie, a raté déjà. Tango esili koleka, tango esili apoko sala lisusu adalika momoko. Et donc ni wana bazali nde koseka kayeba tango nyoso. Et donc face à ces moqueries, ebele oyo pe basili kozonga sima. Face à ces moqueries, ebele oyo bazali nde kotambola na kati ya maua. Parce que le monde est en train de se moquer d'eux. Et bazali lisusu na kati ya makasite, basili kolemba. Parce que nde ba moquerie esili koleka. Esili koleka ya vwana kuna na kisalu na bandiku mutinu kifulunge ikele bakena tubako yandi ambe yandi kumaka tobi amona nzutu na bunene ina kena yandi yake simba diake yandi ke kwela diake na bamvula mekuma na yandi na bamvula o akomi na ngo yako ko bala lisusu te tango si esili koleka tango si esili mais na kati ya maloba oyo je voulais te dire ça c'est la montre des gens c'est des gens qui sont en train de définir, de dire cela, mais il y a la vraie montre, c'est la montre de l'Éternel. Avec l'Éternel, notre Dieu n'est jamais en retard. C'est le Seigneur qui va décider à ton cas. C'est lui qui a le dernier mot, c'est lui qui a le dernier mot. Et mamouya betume kutanga, betukena kutala nkuluntuina, betulena kutuba un officier romain, Jairus, bame kutuba un officier, bame kutuba beto un chef, nantamina, diamu me kotaka na kati nzuya ya. Et quand la mort a visité sa maison, ni sa chefferie, ni tel qu'il était, ni ses grades, ni mutine ni fwanaka, na kusimba lufwa esigi, lo kufa ekotaki na kati ndako na ekotaki na kati ndako. Et nous devrons comprendre, il était païen, il n'était pas juif, c'était un chef romain. Et le kufa ekoti na kati ndako na ye. Tango kufa mwana ya mwasi akufi, balobi na biso, ye atiki mwana na ndako, atiki mwana zalaki ya kufa, mwana
azalaki yako ende ake kolanda yesu ake kolanda. Regarde une telle foi, regarde kondima ya boye mwana azali ya mwana akufi amoni ko mwana akufi atiki mwana ndako yani mebika mwana na iso yadi timu kwenda bokila yesu mukwenda bokila. Et quand nous devrons le savoir, quand nous allons le chercher avec tout notre cœur dans la douleur, nous allons le retrouver, nous allons le rencontrer, nous allons. Et donc il y a le métal en botte na kwenda sosa banganga ve na kwenda sosa babantu inzaya ve, mais il avait pensé aller dire son problème, aller au pied de Jésus. Il est allé se prosterner. Yani me kwenda kukikulula, yani me kwenda kuki, yani me tala kimfumu yani ve, mais ye akende komi kitisa et alobi na iso yakande na ndako na ngai mwana na ngai mwasa siliko kufa yakande otaye maboko loboko pour que ye azonga na bomoy azonga na bo. Il était païen mais il savait que Jésus avait quelque chose. Jésus était Dieu. Ce qu'il avait venait du ciel, venait de son Père. Il avait cru la première des choses. Non, ce chef avait cru kokota na Yesu na kata ndako na ye, même soki mwana ne akufaki nde akosekwa. Batata na bamama tangu ina Yesu mekufinama na kata inzokuna tangu yanikena gukuma kaka batata na bamama bameza bisa beto bafiltisa ndonga ya babantu mekuzungilaka kuna edonko bakena kuyimila mutinu bafiltisi kisalo ya wao ni kuyimila na ndonga ya babantu vandaka kuna. C'était pour confirmer réellement que diamume manisa diamume la foule qui était brillante et les filtistes qui étaient là démontraient que le cachet était déjà batiaki déjà caché, le cachet était déjà mis pour eux, pour le monde. Il n'y avait plus de solution. Pour le monde, il n'y avait rien à faire. Il n'y avait rien à faire. Il y avait donc leur présence. C'était pour confirmer que la fille réellement était morte. C'était pour confirmer il n'y avait plus de solution. C'était pour confirmer tango esili koleka. C'était pour confirmer que moi na kokosonga lesusu na kati ya bombo ite. Ikuna bazali kuna. Tango yiso azali koyaka ya liboso, il demande à la foule de quitter et nasima kuna azali koloba que mwana akufite mwana mais azali kolala mais azali. Quand le Christ a dit cela bango kuna bakoma se moquer na ye, mais oui le Christ voulait leur dire betole la tuba kampe diamu ya tete ya kena kutuna nyonso ina ya sola kubangula que muntu na ke pesaka solution que le mekuisa, celui qui donne la solution est là. Et donc devant Jésus la mort n'a pas de sa place, n'a pas de sa. Avec Jésus, la mort n'a pas de sa place. C'est pour cela que Jésus considère la mort comme étant une personne qui dorme. Et Jésus considère la mort. Parce que là où il y a Jésus, il n'y a pas, ça dit quand Jésus est là, la mort n'a plus de la place. Là où il y a le Jésus, la mort ne peut plus gouverner. Là où il y a Jésus, l'oufwa na niosina, que dia kana lulendo, que dia kana lulendo. Nina nikena kutuma mutini ane tumaka na Lazare. Ina Lazare mekufwa. Yann maison na binogriyan. Alors, allons-y. Le réveiller Lazare adore. Mais beto kwenda. Ibena kwenda kuvumula yali. Et donc il considère, Jésus considère la mort. Mutinu mutu me lala. Mutinu mutu me lala. Et babantu commence à se moquer na yali. Atata na ba mama. Jésus n'avait pas regardé leur moquerie. Comme aujourd'hui le monde est en train de se moquer de nous. Tala inangeke na kutuma makedi kana kati ya nyonso ina kuvwanda sadi kukipewa mokeri ya bao fe kisalu ya mokeri ya bao nina kuvutula ngena manima nina kuvutula ngena mosala ya ba mokeri ya kochola na kochola yo ezali poete ba zongi sima ezali te po ba diminuer ezali poete ba diminuer kondima na yo poete ba diminuer volonté na yo poete ba diminuer objectif fo zalaki nango yo atteindre yango te mais
oyo bakosalela il faut bachola yo, il faut balobela yo makambo oyo kozongisa yo sima, oyo kozongisa yo. Et donc ils étaient en train de se moquer de Jésus, mais Jésus nde avana kokota na kata ba mokeri na bango te, et na sima kuna balobi na biso, et Jésus se débarrassa d'eux. Il se met katu là-bas, il se met nantango, il n'a pas que mame katu là-bas, nantango mame ku débarrasser ba o batata na ba mama. Ce qui to lingi to mona nguya ya nzambe na kata vi na biso, to débarrasser to longola nyonso oyo ezali ko sala mbruema na kata vi na biso, to longola nyonso oyo ni wana Yesu alongoli d'abord bango, to ba longoli bango na sima kuna Yesu akoti, na sima kuna Yesu akomoko kisa mokano na ye, mais ya liboso il s'est débarrassé de la foule, ya liboso ne alongola ki foule les fultisa ni wana na lingina lobana yo na tonga lelo mlika maliboso ogosala. Tu dois te débarrasser de tout ce qui est en train de gêner ta vie, qui est en train de te gêner, qui est en train de gêner que Nguya Nzambe et Mona Nakatia Vinayo. Qu'est-ce qui est en train de te gêner? Qu'est-ce qui est en train, ça veut dire de gêner ton évolution? Et donc, ce qui est préférable, tu dois te débarrasser. Tu dois te débarrasser. Écran. Écran na Vinayo. Tu dois te débarrasser. Tu dois te débarrasser parce que Jésus s'est débarrassé d'abord de la foule. Ne a longoli ne ba longoli fulwana e na sima kuna ye akotina ndako batata na mamatala likambo ezali koleka ake Yesu asimi mwana mwasi. Quand Jésus va tenir ta vie, quand Jésus va te tenir et asimi mwana mwasi na sima kuna balobi mwana nde atelemaki, mwana nde asongaki na bomoi, mwana nde asongaki. Quand Jésus va tenir tes activités, non, na makedi kanionso, ma activité ngekete lama. Quand Yesu même quelque chose diam ni diam, ina me voine kufwa na kate inzu yange, ina Yesu ke kota, ina me simba, la main de Dieu, quand la main de Dieu te touche, quand il touche tes activités, quand il touche ton être, quand il touche là où tu étais déjà fini, là où tu étais déjà mort, je voulais te dire, quand la main de Dieu te touche, il y a quelque chose qui va se passer, c'est que tu vas te lever, c'est que tu vas te ezalaki kotelema tende okopika moko ezalaki kotelema po ete nguya na nzambe emonana esika oyo okweyaki, esika oyo okufaki, esika oyo espoir ezalaki lisusu te, mais loboko na nzambe ekosala ke yo otelema, loboko na nzambe ekosala ke yo zonga na makasi, loboko na nzambe ekosala ke yo zonga na bomo. Et je crois déjà, il y a une femme, il y a un homme que la main de Dieu est en train de toucher ce matin et que nous savons par le nom de Jésus, tu vas revenir à la vie. Même si que tes activités nyonso ekufaki. Même soki makama ya pase kota ki na kata ndako na yo, benga Yesu akota na kata ndako na yo. Fongola motema, enlève la foule brillante qui est en train de faire écran et pour que omona le boko na nzambe, pour que ngemona kemo ya tata nzambe na sukaya na kilokola ya bika di boko ya nzambe kutushenge tel que ya kutushe ke mwana ina keto vaneka kufwa lokola simba ki mwana oya zalaki ne ya kufa metango Yesu akoti na ndako wana. Tango Yesu a débarrassé la foule, tango Yesu a débarrassé nyonso oyo nde bavana koloba pour le décourager, tango longola kibango asimi mwana nde a telemi, mwana nde a zongi na bomoi. Il n'y a pas quelque chose auquel que l'Éternel va tenir et ce que le roi ne zongi na bomoi te. Nyonso oyo nzamba simaka, nyonso oyo Yesu asimaka yango nde ezongaka na bomoi parce que Yesu azali nde makasi na biso, azali nde makasi na biso. Yesu kele ningolo ya betu, même si le monde est en train de se moquer de toi, bien-aimé, kokota na kata ba mokeri na bango te. Ngekota na kata ba mokeri ya ba. Inabaki na kuso moquer nange. Mais diambo yangudi, prends l'exemple de ce chef, regarde sa foi. Il n'avait pas regardé les hommes pour aller dire cette situation aux hommes, ou bien que je ne sais pas à qui. Je sais que quand la foule était en train de se moquer de Jésus, c'est sûr et certain, il se moquait aussi peut-être de ce chef pour dire, mais tango sili koleka, tango sili, mais nini yo keko benga Yesu akosala lisusu nini, tango sili koleka, mana sili neko kufa, lokola kaka tolobi, na montre ya batu ya mokili, na montre na nzambe, ekokana
Notre Dieu n'est jamais en retard. Notre Dieu n'est jamais. Jésus n'est jamais en retard. Jésus n'est jamais. Même si le monde qui se moquait de lui, le monde pensait que Jésus était en retard. Mais bien aimé, en cette date, au début de l'année 2022, Jésus n'est jamais en retard pour ta vie. Il n'est jamais en retard pour ton problème. Il n'est jamais en retard pour tes douleurs. Il n'est jamais en retard. Même si la montre de ce monde a indiqué que Yayo est Sili, mais il y a la vraie montre, le vrai temps, qui va indiquer, qui va t'indiquer, qui va te ressusciter, qui feront que tes forces puissent revenir, qui feront que la consolation est en Jésus. Il y a qu'un Nzambi, il y a qu'un café, il n'allait pas consoler qui le collègue. Ce samedi, même si quelque part, ma activité est koufaki, même si quelque part, les kamamabe kontaki na ndako na yo, il y a koufa, il y a kolela, il y a nyonso, mais tiens, Eliga na tata, prends la foi, regarde la foi de Jairus, de ce chef, et le Seigneur a répondu à l'homme de la foi, il a répondu à la déléance de l'homme de la foi, il a répondu à l'homme qui s'est déplacé pour aller le chercher. Ngetango tango makambo ekuyak, yo keno luka nini, okeno luka kanani. Est-ce que yo keno luka moi ma fétiche on a fait te moi bikela kela wana te yo kota ka moi banda ko mike wana te o keno luka o bandani basali boyo o ngape il faut na boma o ngape il faut na sala boyo. Mais Jairus n'avait pas fait cela et de sur quoi il était chef, mais il avait pensé ramener cette situation entre les mains de Jésus. Il avait pensé que akime pa ya Yesu ni kote o to gogo zo solution quand nous avons des problèmes yo kimaka e pa ya nani Kima otogogo kime pa ya oncle, ya mama ya nani ya neko, akogo décevoir yo. Mais kima e pa ya Yesu, kima e pa ya Yesu, c'est lui notre consolateur. C'est lui notre consolateur. Bizitu biabio tunatwala, wa Yesu na tangabio. Zingolo zazo zenayaji muyandi tusya muswanga imvuluziwe na yendwenga munde disamambu mamo kadi Yesu lenda sala monsome na mapasi kwange. Na ntangu yayi mutindo betukele kaka ya kuvwanda ina betukena gwenda sugisa ndongole ya beto. Nous allons baisser nos têtes na kilokola ya betukelo mana kiselo ya nzambe na mama longi kena kusambila na kuyekola ba projet nyonso ya année 2022 inabetu meku etale inabetu meku kutika meku yonzika kena mayindu ya kusala na mvula ya loboko na nzambe esunga ba projet na biso loboko na nzambe emonana lokola tosiliko yoka tango loboko oyo esimbaka tango esimbaka nde memaka nde lobiko nde atelimisaka. C'est lui qui a cette possibilité de toucher et de remettre, c'est-à-dire pour que nos activités, pour que nos projets puissent y avoir lieu, il faudra que la soutenance de la main de Dieu. Et donc à cela, nous demandons à la servante de Dieu de prier pour nos projets. Et si vous allez, vous allez pour nos projets, il y a l'année 2022. Matondo nange Yesu Kristo oya venzambi na manima yakuwa mambo yange mfumu niko na Yesu Kristo ngeme kuzaba mosi katikati na beto na ya venzambi na quel sujet to projet na mikusala na 2022 ya mfumu oya venzambi ngeke kuvunave ngeke nzambi ya makedika o kana ngame kupesa ya venzambi muntu yakaka lenda kuzwave kana ngame kusakumuna Yesu Kristo muntu yakaka lenda kuzwa lusakumuni na ve niko na ya venzambi na kilokola yae ngeme kuzaba projet mosi katikati na beto o ba projet kele mingi mfumu nikuna ya venzamo betu kena kuyekola yao na maboko yange bika chitata nzami nge kutwarisa ba projet betu nge kuyaya ba projet betu Seigneur samuti mfumu ya kukwenda na mandwala ba projet ya voyage tata nzambi ba projet ya makwela ba projet tata nzambi ya kutunga ba projet Seigneur ya kusumba
babima ya muchini na muchindu ni kuna mfumu bika chafe nzambi jiboko yange ya kulambuka samu chitata nzambi ba proje ya kusalama enkembo na nzitu si yafe nzambi ke kuvutuka nange wila beto muchindu kele zola na lemva nge beto me kusambila muchindu ina amen amen biaka nzambe beto tata lulendo kilokola betu kena kutatamana na kukiyekola na ngenzam ngeme kuzwa bakele niveau bakena kusemoke na kento ya ngeme kuzwa bakele niveau bakena kusemoke tata nzambe na bakala ya na kisielo ya na ditoko ya tata beto nzambe nombreux sont en train de se moquer de lui na kutuba kontango meluta na kutuba ko ce n'est plus possible c'est-à-dire na kusala na kata kizingo ya baya mingi mekupesaka ya yani memanisaka ngolo baya kaka mekupesaka yani nkumbu no yende asila nzambe le monde est en train de se moquer avant notre Dieu de tes enfants mais tu viens nous rappeler Seigneur ce soir tel qu'il a dit la vérité. Jésus avait dit la vérité parce que devant Jésus il y avait notre Dieu. La mort n'avait pas de sa place mais le monde ne le comprenait pas et à la suite il y avait notre Dieu. Tu connais ce que il y avait notre Dieu qu'ils avaient dit ce jour-là mais qui le kolaya même si ba moquerie même si ba mambo ya mutina mutino ameninge betukena kutadila tozotalela yo même ceux qui nzambe bazali kotiola même ceux qui nzambe bazali koloba mais tozali kotalela yo tala lolenge nini nzambe mokili ezali kotiola kaye balobi kokobota lisusu te balobi ko akomi ekomba oyo akokobota te basili koloba iya kokokangola mate lokola nena nyonso tango eleka mais nzambe na kombo na yo yo moto ozali lokola tosili koyoka na tango oyo mokili ayebi te na tango omokili parce que c'est toi le maître de temps et que yava notre Dieu c'est toi qui définis le temps parce que tu es le maître de temps parce que tu n'es jamais en retard nina ina nzambi ya beto betume yekola kibusia betume yekola tata mama tuena ya tata beto nzambi quel que soit ce qui ne tenait pas dans sa vie pour l'année 2022 toi qui remets yava notre Dieu ce qui n'existait pas à la résistance à la existence ce qui n'existait pas étant tu remets cela à l'existence parce que tu es un Dieu avec notre Dieu des cas impossibles si le mort est revenu à la vie mais combien de fois tatanzami diamu ya yani combien de fois tatanzami mambo ya kisielu ya na mfula ya na mbatukulu ya mfula ya onzambe salana yo nzambe salana yo tozalina moto mosusu te me kaka nde yo moto zongisaka na bomoyi totielika nzambe okosala loboko na yo ekokangola esima baya yo esunga baya yo esunga ndako na ye na komo na yo masiya nzambe na bomoyi tosili kobondela amen amen ina batata na bamama dibundu ya tata nzambi na manima ya nyonso abetuke na kuvutula matondo bana na beno nyonso na ndingumunu ya beno matondo na tata nzambi na peme kupesa beto ngolo ina mevwana na beno na kilokola ni tata longi sita bikumu gavani ya Paulin accompagné na mama longi sita vani mutini wetuke tubaka vani au carré donc gavani Eva et vani et donc vraiment nzambi vwana na beno perdre espoir rêver mais beto tatamana kusambila beto tatamana na kusambila beto kulemba veto zonga simate meto talande tata même ceux qui mokile ezali ko chola mais yeba que dernier mot ezana mamboko na nzambe ezana mamboko na c'est Dieu qui va définir le grand problème. Crois en Jésus, regarde ce que Jésus fera dans ta vie. Nantangiai bika beto kutambula lusakumunu ya mfumu meteki la kuna beto kusala lusambulo ya mfumu. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qui appartient le règne, la puissance et la gloire au siècle des siècles. Tigete ngolu na nzambe oeleki bangolu nyonso epambola pe esunga bino bana lelo tisuga ekeke lingoma na nzambe bozala na kati ya kimia na nkolo amen amen tongo malamu na biso nyonso